Il y a solo bandeko balandira de télévision kimbangiste bana papa sino kimbango kiangani mbote na bino banso besika bozwami. Et c'est bokati na mitema ndenge tango nyonso bokolanda kabiso na kati na émission na bino bokolinga kamindi émission masolo. Na mokola lelo tozali na mboka Kinshasa ndenge za laki posa na bino po ete soki na komi na kati na ville de Kinshasa na kutana na papa na biso oyo bino bokolinga kamindi. Papa révérend représentant provincial de la ville de Kinshasa. Yende na mokola lelo tokozwa na masolo na biso po ete to solo la masolo ya voyage pastoral ya papa Simon Kimbango Kiangani. Yango toye na mokola lelo esika papa révérend Azali po ete tozwa ye mwa tango moke to solo la masolo yango yende akopesa biso bita voyage pastoral à papa Simon Kimbango Kiangani. Papa révérend, mbote na papa révérend. Mbote papa journaliste. Ezali sengo mingi na mokola lelo pote ko koyamba yo na kati na émission na biso, émission masolo. Na ebite soki tango okoyoka kape émission yango bi okolanda kape yango, tolingi toyeba nanu po ete simande tokoti na kati na masolo na biso. Oui, tolanda ka yango pe toyoka ka yango, esepelisaka biso mingi pe esepelisaka bato ebele, yango tozali fier na yo. Merci papa révérend nde tokokota mbala moko ndenge biso toyebi yo kasi batu mingi bazali na libanda surtout ba sympathisants et sympathisantes oyo baza kolanda biso na libanda balingaka mingi bayeba yo bayoka yo nde batu mingi oyo batindi na kutana na yo ezali nde ba sympathisantes pe ba sympathisants oyo batindi ke tokutana na yo yango ekozala esengo mingi soki yo mibimisi po ete yo ozali nani kombo na makambo nyonso ndenge ozali nango na lingomba bango mpe bakoka kolanda yo nsima tokontinue masolo na biso. Merci mpona motuna. Kombo na nga Reverend Surdin Swalenge Bernard, nazali représentant provincial église kimbangiste awa na ville province ya Kinshasa. Nde fonction na nga yango wana pe kombo na nga yango wana. Nakanisa bandeko bouti kolanda ndenge papa révérend ami bimisi epai na bino epe epai na biso nyonso tobiso toyebi toyoki pe tomoni tobiso tomoni ye ndenge bino bokolingaka yango na cri oyo bokosengaka ntango nyonso yawe bana balingi bayoka mongongo na yo nde ye nde toza na ye na mokola lelo papa na biso amikitisaka na ye ntango nyonso mpona koyambaka biso na mosala oyo tozali nango. Papa révérend, motuna na biso ezali boye mpona koyeba pamba te tomoni ke papa mokonzi abule autaki na asali 5 mois na Brazzaville na Congo Brazza et azongeli biso awa na ville de Kinshasa. Tolingi toyeba bita voyage na ye ezali ndenge nini côté spirituel et matériel nde topesio maloba papa révérend. Oui, lokola mokonzi lingomba nyonso voyage pastoral na ye ya yamba kenda kota la santé ya lingomba na ye et ce qu'il a commis donc vie de l'église santé spirituelle matérielle ya bandimi na ye soki kondimi ezali ya kokita tombo kezali ya kokita mosala ne kozali ya koremonte yango na matei na ye na ba stratégie na ye en tant que mokonzi. Heureusement mpona biso aye kokuta mboka ezali ya kotelema kondima ya bana na ye ezali oyo nyonso ya tindaka tokomisa yango epai bandimi mpe bakokisaka mposa na ye donc na molimo aye koteya biso aye kobondela mpona biso aye kopesa basolution na baproblème na biso spirituel moral yango ozomona matei na ye bandimi bazosepela mingi koyokaka ye ntango nyonso mpe azali kobondela mpona biso bato ya maladi bato ya badifférent problème mpona mabonde na ye atiaka makambo nyonso oyo atuni moto moko moko te me likambo kokamwa okoyoka na ntango azopesa libondeli okomona touche maladi atouche makambo ya mosala atouche makambo ya nini ya mosala atouche makambo ya bakonfli na famille na konfli na nani na mosala kuna soki na leta obie wapi pe apesi basolution na baprobleme ya bato nyonso okomona na suka nakimbangisa nokimbangisa moto nyonso akomi kosepela ondire papa ayebaki mposa na ngai donc tala papa Simon Kimbango Kiangani ndenge ye azali ya solo wana eza moko ya bilembo elakisaka aza nzambe ayebi makanisi ya moto na moto ndenge bozali wana
en dehors ya nayango présence na ye pesaka kimia esika ya zali kimia kotak pe en dehors ya kimia ma pamboli apesaka sengo na moto nyonso donc esika ya zali moto nyonso zaka ne sengo yango bandimi basepelaka papa yaka na kinshasa mikolo nyonso même afana na yawa libela pona nini esika ya zali kimia esengo ma pamboli ambiance ozo mona faki tongo midi pokwa bandi minyo saka loyenge na loyenge en dehors na yango ayepe koza biloko musala kwa zali na devoir ya kotonga nkamba Yerusalem pe ngomba ndenge testama ya papa dialonga na kyangani kolo yesu atike la kebiso ete botonga nkamba Yerusalem soki botongi nkamba te pasi na bino ekosela te yango moni papa Simon Kimbangu kyanga na loba na biso ne bande la ministère na ye que papa de longa na tata na ya tikila ke deux missions principales ya liboso ko tombo la lokumu ko panza sango ete tata na ye tata Simon Kimbangu azali molimu mosantu pe ko tonga nkamba Yerusalem donc deux missions wana papa zala kanango pe akokisa yango pe akokisa yango moni po na première mission ya ko panza sango tata Simon Kimbangu azali molimu mosantu yango organizaki alobi d'abord na mbanza sango pa ye ko organiser conférence internationale sur le papa Simon Kimbangu na 2006 amoni ke koki kakate aye ko inviter ba professeur à renommée internationale c'est-à-dire ba ba pesa ka ba cours ba branche ba discipline na ba université ya monde ya mindele pe ya batumwini donc invitaki na mindele na batumwini ba professeur bazana lukumu makasi na monde na na université et ba yake ko organiser na 2011 conférence mon nene sur papa Simon Kimbangu et Salamaki. Pe tango professeur Eliki Mbokolo azwaki maloba lobi papa la seule église les seules choses sur terre na monde où il a invité pe a joué en charge de plus de 100 professeurs ya université ezale kakayo. Donc papa Simon Kimbangu nga naza somo makambazo saleza ya minene yango talentina ayeko zwa pe biloko a mosala pona botongi nkamba Yerusalemu. Pour voir les années deuxième mission, où le papa Fumambanza, papa de longue en article qui est. Yango Zomona qui est en cambe tonga mena vitesse, où il y a Zalaki en cambe teba 5 ans, 10 ans, soga ke lelo, a kokamo. Ponga moko pena sala novice en cambe, 9 mois ya formation biblique. Na tango an Zalaki même, bozana classe, ba yoko benga moninga na binu te bazo, wana ba téléphone, ba jan sezate. Ba bengi na foni bozo mona motwana moto monene donc batindele mbongo batindele biloko ebele bele bozo mona extraordinaire et l'idée soyo zalaki lix Thompson lix mais lelo papa Simon Kimbangu kanga na komisi yango eloko pam ba dine zo sana na kama koleka parfois Kinshasa ba mariage na ba kabizo pesa na ngina kama koleka parfois Kinshasa donc papa Simon Kimbangu kanga na tongi kama na vitesse pe a moderniser yango et kon makamba ko lule suso Kinshasa to poto ezate d'ailleurs ba pebele ba kimi Kinshasa wa ba komi ko fana nkamba nyonso wana po tongi nkamba pe a moderniser yango komi si vie sociale stable kitoko makasi yango na botongi aye pe ko zambi lokwa mosala ba sima ba tol ba barre de fer et pe asengi na cadre ya ko soutenir opération kolona ko bokola asengi ba Congo ba machete ba pau ba mbeli ba rato pe bongo na bongo e bana Kinshasa bazo pesa ngo na nko pwete ba lingi tata na bango tala mayitoko loba na mobembo ya tata mokonja bule en tant que mokonzi ya lingomba aye ko tala bana na ye ko yemba vice spirituel lingomba na Kinshasa e po Kinshasa nde e baza de institution Kinshasa nde se kateli motema po yango miroir de l'église so Kinshasa ezali ya kokita yeba ke ba conséquence ko yana ke na lingomba mobimba nkamba ko sentir ke en tout cas makambe za kokita tant que Kinshasa za ko mateke na ba province na monde pe nkamba ko sepela moni ke oui équilibre zali en dehors na yango na côté diplomatique ya lobby awa Kinshasa ezali siège ya institution présidence république ezali awa ba ministère nyonso ezali awa makambo nyonso ezali awa tango ya zalaka wa profita kapé et ko kota na relation na ba konja l'état parfois pona kota ba dossier ya lingomba na makambo biso za nango posa yango monike ba solution zwa makapé ba konja ndenge na ndenge ezala ya armée ya la police ya ba ministère ba nini
bayaka ko tala ye pe ko senga mapamboli ko poser ba problème makamandenge na ndenge, c'est-à-dire bénéfice ya présence ya papa na Kinshasa ezala ka non seulement na biso ba Kimbangis mais aussi na ba non Kimbangis et surtout pe na ba Konzi po ko kenkamba ezala ka mwa koko sopo na ba nsuba so pe tango ezate metango za na centre wa koko chata mwa 20 minutes a profiter yoko tala papa ayoko senga mapamboli ayoko poser problème na ye papa pa profiter a poser pe papa le kamalingomba so li koko seza na domaine boye ayebi ke kolo yu ministère ezaliye papa pa kotsi doliance lingomba tala makambo papa sala kana Kinshasa et puis tango mona katanga sengi tol sima na ba no kimbangi ba catholique ba protestant l'église du réveil ba musulman pe ba tandenge na ndenge bazo pesa même ba tsinsan biso ba twani makan tsinsa tozo yamba bango onga na za no kimbangis e nangi ko tala papa na ye maboko pamba te tala na meme loko boy donc ezo pesa se Kinshasa za ko na papa si mo kimbangi ngana donc papa na Kinshasa ba lingi ye mingi eza la ba no kimbangis eza la ba kimbangis ba lingi papa si mo kimbangi ngana mingi yango tala maitoko ko loba na mobembo ya papa Simon Kimbangi ngana mokonja bule pe mokonja lingomba awa na ville province ya Kinshasa. Merci papa révérend, merci bande ko dali ko landa biso papa to uti ko yoka yo ndengo uti ko limbole la biso voyage pastoral à papa mais tomoni papa chaque fois akoyaka na ville ya Kinshasa to limito ye ba esengo na yo za la kanini pe ba collègue na yo po est-ce que bazalaka na zouate tout le temps papa azaka na ville de Kinshasa abimi ake brazinga kende ki Brazzaville azomi sous na ville de Kinshasa to yebite au moins mbala moko azomi nkamo yo sikoyo kati na yo esengo na yo zalaka nini est-ce que ba collègue na yo ya ba province soit benga ka yo te po ba lobela yo mais ndenge nini kaka yo ou bien ezalaka ndenge nini na yebi ke na bonzambe bosolaka na na bonzambe mais na boto lingi pe olimbole na biso o l'acceptation na esengo na yo pe ndenge nini ba collègue no balobaka na yo vraiment ba terme ya ko exprimer esengo na ngai ezate ba terme ya mokili oyo ezate po koyamba nzambe koyamba mokonza lingomba oyo azali na ba solution nyonso na maboko na ye et pas na biso po na ngai ezali d'abord honneur eza lokumu makasi ezali esengo mpo na kotala maye azomemela biso ndenge nakuta koloba présence na ye epesaka kimia mpo makambo ebele ngai te nakoresoudre yango mpo na bandimi surtout baproblème spirituel mais présence na ye c'est-à-dire azosalisa ngai azosalisa biso mpe azosalisa bato ebele a partir ya Kinshasa donc esengo na ngai ezali makasi koleka pona ba collègue nanga oui bazalaka na zoa ya molimo nazwa ndaki sa collègue nanga na Congo Central Reverend Ndongi Mayulu Octave alobi me papa ke na kaka Kinshasa pona nini na Congo Central ya kate pe alobaka ngo meme na nkamba soki tokuta na okazia ba feta minene asalobaka yango donc bango bazelaka pe bamona papa pa na bango mais chance on pesa mele bango te papa ye moko ayebi tango nini mvwa le kotele mapwete etali sa ba direksyon ya ba province wana ba kolega ba province mosusu pe balobaka papa Sirbens félicitation merci yo zo biki sa biso ba province nyonso na oyo salaka na oyo pesaka c'est-à-dire ozo sauver biso nyonso ozo aka charge ya lingomba mobimba yo moko bazali conscient pe balobaka yango c'est mbota nanga ote kotika biso bakala mingi te reverend ngala mulume wazalaki représentant provincial na Kasai Central pe a son âme donc bambuta ebele ba ndeko ba collègues provinciaux ba reconnaître kayango ke oyo tozo sala na Kinshasa tozo sauver ba province nyonso ba nation même monde toko koloba tozo même exemple ya mise date et pe sami déjà centenaire bientôt Satan boaki maladie ya corona komi makasi pe bakonza mboka bazwi ba mikano e bato basambela te mais papa na bonzambe na ya monique solution ko utaka na Kinshasa donc na ko diriger monde a partir ya Kinshasa papa ye na Kinshasa e oyo akoti saki na mitema pe na mitu ya bana Kinshasa volonté ya ndengwa na tango a crise asenga sima bazo pesa
asenga bar de fer bazo pesa asenga tolo nyonsa ko senga mbongo to lo bate a partir ya ngolo ko leza ko le capa en direct félicitations à ratel ki nde mokili mobimba lokola pe ba poto ba wa bazali na bandako bazo sambela te donc bazako sambela en direct à Kinshasa na bango to zalaka en communion o bazako mona ko yo bazo tinda pe mokili mobimbe la muki ta la stratégie papa c'est cela qui misé satan kufi soni donc alinga simbi sa papa simon ki mangi ngani touche ete na centenaire atay lembo moko kado toko pesa na tata ki mangi zate mais papa simon ki mangi ngana prouva ki azali likolo ya nyonsa za nzambe oyo biso batoko wakate yako kaka nyons pe misé sili pe inogire ta la ambiance zalaki donc nyons wana ezali mayele ya tata simon ki mangi ngani en tant que nzambe moli mosambe. Et solution à Zulia Kiangoa, à partir de Kinshasa, à Zul diriger monde Mobimba, Pe Bazali Kotinda, Til Lele Fongwama Moutunyo Sakomana, et Sengwa Kotinda, Mbongo Pona Papa Tonga, Kamba Papa Tonga Lingomba. Donc, Tala Maitoko Kolobe, Sengwa Nangai, Batel Mako expliquer à vous exacte. Merci. Merci, Papa Révérend. Moutunyo Sizali Boye, Nemo Outi Kolobake, ma collègue Nayo, Tolingi Pete Papa Mbate en Europe. Amérique et Canada, bah est-ce que bah responsable bah paroisse, bah moi bah benga papa bah sungayo, n'engue papa yaka na effort yo salak, bah ta poto peut bah lingi bah iba bah ndimi, bah le bilan ngana tout na yo motu na wana, ceux qui peut bah responsable bah paroisse bah sungaka yo, na mokumba monene oyo yo swaka, awa na ville de pour ma papa na délégation yons. Oui, na kotala munene ya mukumba yango po papa mebenga ka koka mavwa. C'est-à-dire tango azokende ba wago ezali bele sima na ye. Eza charge munene yango nde tozali kozela. Soki ba ndeko ba collègue, ba pasteur, ba responsable ba tindi toko yambango ne sengo pe rapport e kokome pa ya tata mokonda bule pe toko sakola yango na micro ba koyoka yango. Oyo tozo yamba jusque là ezali oyo par exemple ya sima ya yankamba ba 3000 ya papa o tozo yamba nanu yangwana mais par rapport na charge ya papa ya kolesa ko medsa wana nanu te yango tozali konzela yango na posa soki yeto ko sakola ngo pe rapport ko koma e pa ya tata mokonja bule sino charge ezali monene ce n'est pas facile donc tata ba responsable e ba paroisse na Europe ba ko benga yo po ete ba iba pe posa Tomoni charge l'équipe monene biso to yawa tomoni o charge aux anango est-ce que ba receba ko pe ko benga yo directement ko ba iba posa ya nini ko ko sala pona ko sunga papa na nemo lobi vagon monene o yazo mema na sima na ye pona ko lesa makambe bele bele donc za nango na na likambute oui ba ko ko benga ngai za ko to important, nécessaire, bah quoi benga, pour être même temps au papa zaki na braza par exemple. Si bisounio sosa ko contribuer za la pona misala ratelge za la pona konzulu monde entier. Donc sika papa zali international, aza mondial, aza kaka te charge te kala kaka na bateau yo yi bayambi ye. Te papa zali mondial, ndenga za kana nkamba to tinda ka pona nkamba po ya zali mokonja bule. Ndenga komi na Kinshasa, c'est-à-dire comme amemi et musala na ye mukumba na ye esika ya zale au moins même parce que tant zale na Brazza azo signé ba nomination ba makamonyoso à partir de Brazzaville fait à Brazzaville azo na Kinshasa azo signé donc ezo la sake esika nyonso papa zale lokola zale mondial azale international biso bana na ye na monde biso bana na ba nation na ba province na ba ville wapi esengeli to tinda contribution Eza la pona kosunga bapaya na ye, eza la pona kosunga makamu mususu ya botongi lingomba ton kamba Yerusalemu. Donc papa zana strategi na ye, d'ailleurs alobi kendenga zake na braza, aye Kinshasa, ako kenda Angola. Donc tangu na ye koki ya kosala mosala na ye, yango biso to ye bagesika papa zali, papa za mondial, to zana devoir ya ko apuye ndeko yu azali nesika wana. Nakanisa biso nosto uti kolanda ezali kaka te ba responsable ba paroisse ya Europe ou bien Canada ou États-Unis nde bakoki kosunga na yo mondimi okokipe kotinda ndenge tozali komona ba mama na so bazali kotinda ba tata so bazali kotinda obengi papa révérend oto kaka papa Sylvens toyebi numéro na ye bokoki kobenga ye po ete na ye nde
okolesa délégation oyo papa ayé nango. Papa révérend nakanisa elo comme si to kokolo baké to moni vraiment que charge ali monene. Mais ba préparation na yo za la ki ndenge nini po ete ko yamba délégation monene bo ina biso oyo to yé to zali à l'aise na tongo petit déjeuner na poka to lé vraiment au sali ndenge nini po ete ko tia ba to nyonso yo à l'aise. Mais quand on a un secret, on peut être un peu plus de temps pour être salé. On peut être un peu plus de temps pour être salé. Merci. Na motona wana organisation to salaka tango to yebi ke papa zali koya to kota ka réunion stratégique et longo na ba passer communaux sectionnaires ba chef de mouvement social pe service ya niveau provincial pour na koyeba ezo senga nini. Toko sala boye, toko sala boye, yoko pesa boye, yoko pesa boye, yoko pesa boye, toko sala boye. Makambo ya kolia, nde topesi makoki na ba mama. Afki, mama nsilulu mutatala ka makambo wana. Epi ba nsinsane zali ko salema. Nsinsane zo salama na tongo nenge papa lobaka pona lipa ya bapaya. Nsinsane zo salama na pokwa, ba mouvement social service pe ba komine. Ezo songa pona kotonga nkamba pona ba devoir mo social ingomba pe ezo songa pe pona makambo wana ya kolia et puis tozo senga biloko ya kolia ndenge tozo defiler na biloko ya kotonga nkamba bazo ya pe na biloko kolia en même temps ba loso madeso ba sukali ba spaghetti biloko ya ndenge na ndenge ba makayabu yango tango zo kaina ba scout nde kuna ba pese papa rapport nde papa orienté poete kene na ba na mama Ntsilulu mama ya Afki pona ko kabola na ba cuisine nyonso ezali soki 20 combien wana soki pe koma ba 30 na yebite ndengo lobi nyonso wana foko kokisango yango to lobage sha deza munene bato nso baza bato regime ifo mwa makamo na ya pa e nyonso wana e mama oza charger azo yebake moto tela za moto regime to kosala boyo kuna boye boye nyonso wana pwete moti yonso azala lez tango batu ya papa baza lez papa paza lez soli batu ya papa ba meliti te ba ukene ko deranje papa e papa kuzala mala lez biso na Kinshasa tolinga te papa zala mala lez tolinga ka papa zala lez pwete apambo la biso pa kusala biso bilaka ndenge ye moko alobaka soki nzamba sepele biso zwi nini mapamboli donc tote ya ka ba pasteur pe tote ya ka ba ndima Kinshasa que biso mosala na biso devoir na biso tote yaka po ba pasteur pe bandimi ba sepesa ka papa azala ka toujours nesengo po yeso ka sepele biso zwi mapamboli donc tala ndenge to memelaka makambo po papa sepela pe makambo no se tambola malamu stratégie nde yango wana donc en dehors ya stratégie wana tote yaka pe ba commune ba paroisse to ba section ba mouvement ba individu ba famille ba yako pesa biloko akolia nete to mona ki dernierement na se ya mbula makasi jede leki kuna komi na maluku oyo reverend jamba mazo tambwe saba ye na bandimi na ba pasteur ebele na ba pondu ba aubergine biloko ya ndenge na ndenge tozo mona ba paroisse sangama ba ye na ba carton makayabo ba loso ba mafuta ba ozone donc ba paroisse bazo ya ba famille d'individu to monage pe dernièrement ka sangolo pe bayaki ko pesa biloko be étudiant be élève be école donc moto na moto zo luka mapamboli donc tozo te ya bango ke nzamba za na biso elongo moto na moto ya ko luka mapamboli lo baye moko benga ka nzete na bomoi donc moto na moto ya ko buka pe tozo bomoi yango eloko wana zo sepele sa biso makasi en dehors effort collectif pe effort individuel ezali ya ba paroisse ya ba commune ya ba mouvement ya ba famille ya ba individu même ba nokimbangis to monaki dernièrement ba étudiant ya yeska université simogima mais ba nokimbangis ba ye pa ya papa ba sengi mayele ba sengi mapambo li pona bango pe pona université na bango pe ba ye na ba sokali ba nokimbangis ba ye beke pa nzambe ba kenaka mabongo pamba te poto zote ya pe bandimi pe ba pasteur Deutéronome 16 suivant nzamba lobi na Moïse yebisa bato na yo baya ke pa na nga nzambe maboko pamba te po bato bele ba comprendre na te donc nzambe yemo ko atali bango bazo boulete lo baba jeune tika nga moko na fongola bango
teya batu na yo Moïse ba yake pananga nzambe maboko pamba te ba memela kanga mbongo na kesi na ngeli loko koko zanga te ba memela kanga ma ba biloko kolia na magazin loko kolia koko zanga te ba memela kanga biloko botongi na depo biloko botongi koko zanga te donc loko nyonso wana bafongola yango meme na na pesa témoignage yango pe na papa ki solokele tata moko akendaki et pa ya papa ki solokele na Gombe. Et bazali na problème na famille na ba difficulté makambe bele bele. Ake pa ya papa papa tala biso famille tala passe tala boye boye boye. Papa ki solokele Tony. Oui, oye bo senge pa na nganzambe na yo na pesa ba solution na ba problème boza nango. Nini yo memelingai. Oh papa il lokote. Hein? Ozoye pa nganzambe maboko pamba. Papa kulutu ye moko afongole mémoire. Asimbe na loboko ba traverse ba yibinda kwa papa kulutu. Na kota parler de la nation. Ba traverser prince à la c'est à la boutique yangoy sombelanga ta savon les coques il y a 100 francs pamba ya ko pesanga na pambola yo donc nzamba pambola ka moto pamba te soki papa ko luta fongola ka tata wana te mais il pas comprendre que pas nzamba ka na boko pamba te biso tozo fongola bandimi tozo fongola ba pasteur ma pambola ba flata kango ezate olali pongine nzamba ko pambola yo ko luka pambola yo yondo ko luka nzamba o kwa tira tension na ye et pas na yo. Ndenge tusomu kelike pale lobi lisu na nzambe ezo talaba yenge beni. Yomu toko sala po nzamba kipeyo. Na baksio na yu ya malame pana yu. To sala bolamo po na nzambe. Nde yangonde ozo komona ke ba paroisse, ba commune, ba mouvement, ba individu, ba famille. Meme beleve. Bazo ya na biloko kulia, biloko ba Congo, ba machete. Eloko wane ezo pesa nga esengo. Donc, tu as la négative de la capa, papa journaliste. Merci, Yassolo Badeko, vous allez vous rendre à Bissot, vous allez vous rendre à papa révérend, la négative de la Bissot, Pébissot, nous allons nous rendre à la Koyokaye. Et nous allons nous rendre à Bissot, nous allons nous rendre à la Bissot, et surtout Bissot en Europe. Tout comme ça, combo, et pas Yosali, Benga, qui est Kotika, même la paroisse Nayo, qui est Kotika, Koli Nayo, Loba, qui est Oyo, et Zali Pona. Papa Simon Kimbango Kiangani, Ndenga Zali na centre d'accueil. Et Kokoma, donc Kende Komi, donc Kende Kokomi sa Kombo, donc Kende Kotika na ma paroisse na biso, ne ba responsable na biso, boko misa yango, awa na Kinshasa poete, yango de kosumba papa Simon Kimbango Kiangani. Pona anto kene molaite, toko senga nanu na simesika bandeko bazali, bote la biso, mwa nzembo moke, poto pema moke, nde toko zonga lisusu, pour tout ce qui s'est émission à Bissot, la série n'a pas de son solo ino, ino le la.
nzambe na biso makila mabana bayo satana bongo yango masanga na ye ya vino topo batamela wapi nzambe na biso basi ye makasi fumo lungu na lopo solo indo Toko kimela wapi Weti satana suwa bisote Toko batamela wapi Weti satana mona bisote Fumwa lombo banabayo bakonyo kwa ma Babongola miloko la biloko bizangitina Sanete tozali na nzambe la biso akumuna Abona kisama kamwisi Toko kimela wapi Weti satana zuwa bisote Toko batamela wapi Weti satana mona bisote Fumwa longo banabayo bakonyo kwa ma Babongola miloko la miloko bizangitina Satana akobundisa biso Abosanete tozali na nzambe la biso akumuna Bizangitina Satana akobundisa biso Abosanete tozali na nzambe la biso akumuna Merci Bandeko, Balani Radio Télévision, Kimbangi, Stéphane, Papa Simon, Kimbango, Kangani, Boutou, Kolanda, Bissot, Rosalamo, Laïte, Topesimino, merci, Peto Zongi, Balamoko, Na, Mitouna, Nabisso et Papa Révérend. Papa Révérend, Bissot, Zaki, Mitouna, Mingi, Pona, samedi, 19 novembre 2022, Tomona, marche, Oye, Salamaki, Bandeko, Bengi, Bissot, Mingi, Na, niveau, ya France, Belgique, Pena, Londres, Ba bengaki papa Lambert même na Suisse maman na so bengaki biso papa Lambert marche les alaki pona nini tomoni papa révérend ya solo to linga gaye mingi mais tomoni kaka en blanc alaki blanc mais azo lobate eloko mon côté tune na biso na nuyé marche wana ezalaki pona nini oyo basalaki samedi ya mwana papa révérend to komisi liyo
Malobawana yonde olimbole la biso olobe la biso pona nini marchwana et salamaki samedi topesi yo malo merci pona motona nantina na marche tomone ke batonion so bazale ko soutenir ba FARDC pe commandant suprême tozo landa ba déclaration na ba télévision ba chef à confession religieuse ba mangomba pe et na kanisi to organiza ki ba mabonde li na stade des martyrs le 17 juillet ya mbula oyo nde suite na yango yango ezala ki ete kino kokotsa memo na ONU to na MONUSCO na ba ambassade nyonso ya minene nde ezala ki suite ya eloko oyo ebandaki deja le 17 juillet na stade des martyrs nde ba chef à confession religieuse ba yaki ko senga na papa ke bakimbangiste pe to tambola ndenge to landa ki mokonzi president Dodo Kamba wazali president ya ba plateforme à confession religieuse ya plateforme à ba confession religieuse ayaki na ba ngonyonso mangomba nyonso islam ba église du réveil ba orthodoxe ba nani nyonso ba senga ki na papa biso pe tozala ki wana po ete le 19 samedi marche ko salama ya bandimi papa to sepeli ke bakimbange sepe ba tambola po soki yo autorize to yebi ke likambo yo autoriza ko kotaka e simba ka pe rezulte ezalaka po to yebi yo mokolo yango papa betela ki bango histoire ya Congo ba sacrifice ya papa Simon Kimbangu pe maya alakaki mpona mboko yo na pesa ki avi favorable na note ne kino ayaki ko pesa ngo jeudi na bapokwa ne yango yokaki bango lobi ndenge balobaki ke to yaki me papa zaki nye biso nyo tuza ko zela ka ya loba donc papa bengi biso lokola ngai muntu nazali mukambi ya vila Kinshasa pesa charge pona ko senge te na sensibiliser bandimi samedi biso nyonso tozali ko kende na marche à partir de côté à partir ya palais du peuple de to sensibiliser to ke na télévision to sale ba déclaration to zangi na révérend Mododo premier suppléant évangélisation permission de l'église die pe moto représente ga chef spirituel na ba confession religieuse pe na l'état to zangi pe na révérend Katembo premier suppléant en charge ya commission de discipline et conciliation siège international to zangi pe na colonel Kalonji mokonzi ya pense to sensibilizaki pe to bengaki ba pasteur mpona ko sensibiliser bango ba mouvement nde samedi nde ntango ekokaki donc but nango to objectif ezalaki koloba non na agression rwandaise non na balkanisation ya Congo c'est-à-dire mokili ekokokabwana to koteka te ata kosomba te ekokabwana biteni te ndenge tata Kimbangu atika yango peza la ki façon ya ko loba non na makila ya bana Congo etangi mingi plus de 10 millions ndenge tozali ko yoka na information trop c'est trop donc ezala ki pe façon ko soutenir ba FARDC ba mampinga na biso pe commandant suprême donc ko senga pe en même temps na communauté internationale a retiré bato na yo atawa o bazo tia mobulu kuna na est donc ta la bit ya marche wana et papa Simon Kimbangu kiangani samedi wana kilti matinal alobi bakoko bakufa kala na bai bazo kufa sikoyo bako zara na biso elongo donc pour la première fois papa Simon Kimbangu kiangani sala ba deklarasyon andengwa akoti makambango penza pe alobi toza na posa ya kimia yangu pesa ki biso courage ndeto tambolaki e na ba témoignage to yoki ba sepel na bakimbangis bazali ebele pe bakimbangis ki mayezali organisé c'est-à-dire ba moni organisation ba moni e botosi ya bakimbangi na mot d'ordre ya mokonzi na biso papa Simon Kimbangu kiangani po eloba maka mingi ke le seul chose spirituelle oyo soki alobi bandimine nyonso batosaka ezali papa Simon Kimbangu kiangani donc ezosala biso fierté en tant que bakimbangis donc tala ntina ya makambo esalamaki mokolo mwa samedi pe yango omonaki ke dimanche na yango ba chef à confession religieuse bakonzi ya mangomba
bando baki na papa toko yako sambele longo na yo awa na sand po na kopeso merci na makamba mineno saleli biso eza pe honneur po na bango en même temps ndeto yambe yambaki pe ba chef coutumier ba kono mabele ba kamba maki na sa majesté mfumo de film bols mokonze na bango pe ba yake bele to yambaki pe ambassadeur ya Serbie ba yake pe surprise to zwaki na bato mosusu minene minene donc qu'il y a lobby dimanche ezalaki haute en couleur ezalaki événement monene pesa ki lengi makasi nyonso wana bazali ko reconnaître que papa Simon Kimbangu nde po yende moto a nyoko amaki 30 ans na prison yepe moto alobaki mwinda ko koma mondele mondele ko koma mwinda peto landaki na maloba tata e bols mokonzi ya ba chef kotimie ke soki balandi kaka programme tata Simon Kimbangu kanga makambo eseli po programme nyonso kimbango sa trasa makambo nyonso sa loba ko zanga boto se kaka yango parfois tozo mona pas ya ya chaka mai na monokote aloba ka polele ya lobi milingomba oyo nde yango nde ya biso o to ko soutenir yango nde za na programme ya ko bikisa moto mwindo donc tata journaliste etala na mokose ntina ya marche salamaki pona koloba non na balkanisation ya Congo, non na agression rwandaise, non na massacre na makilaba na Congo etangi mingi esuki wana esuki wana esuka wana yango nde posa ya papa Simon Kimbangu ngani azali na posa ya kimia azali na posa ya kimia yango nde biso bana na yeto tambola ki pona raison wana. Merci ba révérend to komi na suka émission na biso ni misusu oyo kobo baksela biso oyo ngai na tunyote me na kati na yo monaki ke non likambo yo fona loba yango yango kaka to tike lio po ete to suki sa emisyon na biso mitona nyonso toni yango eloko ako bakeseza te eloko toko ko loba kaka na mokili mobimba bayemba ke sika papa azali po azali chose surtout non seulement ya nkamba to ya RDC azali chose surtout po na monde e yango aprouvango na Brazza et sa façon pour y répondre na ba ba kansa za na minoko musoma mabe ah bino bozoto nga nkamba bozoto nga RDC papa la kisika azali mokonzi non seulement ya RDC aza mokonzi ya Brazza aza mokonzi ya Angola aza mokonzi ya Porto aza mokonzi ya bapeyi nyonso stala azala ki na Brazza a relancer misala ya centre groupe pastoral ya Konzulu a tongisi nda ko pe installer ce ratelki na radio na télévision mbongo ezo wuta na mokili mobimba na biso pe kintato kena ko contribuer d'ailleurs mbalami bale koleka donc il a dit que à partir ya zali na Brazza ye lokola za international biso nyoso zo tinda ko zo tonga lingomba ko zo tala la Brazza te zo tala lingomba ya papa Simon Kimbangu kiangani tango ke ne pe Angola ndenge moko c'est-à-dire elle a kisa ki universalité église kimbangiste ke lingomba kimbangi zali na mokili mobimba mokonzi ka ye moko papa Simon Kimbangu kiangani oyo akoloba yango biso tokosala donc lokola aza na Kinshasa na ntango oyo oyo azosala eza na kombo ya mokili mobimba tosengi contribution na bango nyonso po ete tosoutenir bato ya papa Simon Kimbangu kiangani po oyo azoloba oyo azopambola befe kozala na mondimi nyonso ya ye esika nyonso ye azali lipambola kopesa te kaka soki aza na nkamba esika nyonso azali aza na devoir ya kopambola bana na ye aza na devoir ya koteya bana na ye aza na devoir ya kolendisa bana na ye kita biso bana na ye tosoutenir ye azala na esengo po abimisela biso oyo ya kitoko po ye soki asepeli biso zwi mapamboli nakanisi mai toko koloba yango wana pe indirectement nazo félicité bilombe na ngai ya Kinshasa bai balembaka te butu na moi donc toza na ba combattant bino soki na politique soki ba combattant na sens nini mais boyo ba lenda penza très dévoué très déterminé très engagé là ba passer communion sectionnaire ba chef de cellule ba chef de mouvement ba ndimi ba lenda bango même sinsa ne côté la bango na makila soki mwana ke na sale sinsa te mokola na monika sumuki donc ezak solo personne ki ko po papa bien na tikela miso bolingo mibeko misala pe nzamba lobi na Moïse na Exode 25 un suivant Moïse sengela nga mbongo mekasi na bato ya mitema malamu botongela nga ndako naye kofanda katikati na bino donc bana Kinshasa batondisama na motema malamu yango tozalaka fier na bango oyo papa apesaka biso tokomisaka epai na bango fidelema pe bayambaka yango na esengo
Yango, félicitations à Bana Kim, félicitations à Bisso, Bana Papa, na monde. Baye bozali kotinda bozo soutenir papa pour être tango nyon sans alaka lèze pour akoksena biso bilaka. Félicitations à yo papa Lambert, journaliste international. Félicitations à l'équipe na yo, pe na bandeko nyon so bako landa biso, pe balanda biso tango nyon. Nzambe na biso papa Simon Kimbanga nani, akoumisa ma papa mbola biso nyon. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Amen. Merci de mon élo comme si tu pouvais accepter pour battre toi qui révérend à sa pamboli sa pisi déjà pour nous tous à qui n'a pas posé. Pe à sa soupisinaye et l'autre pour battre ses habités. De te pisi bino, merci na confiance au beaucoup pèse que paye na biso ta monyoso. Ndemi bolinda qui a moto zala awa, to koma qui n'équipe technique mobimba, to zali awa. Na kopesa merci na papa Afonso, Landou, pe papa Mananga. Bangonde ba simbeli biso ba caméra bazana sima pe mama Fifi Ndongala et pa yezali katina kat n'équipe na biso to ko kozani sa ngote pe to ko pesa merci na cordon na biso papa Paul Dilungane et pe na coordination générale to ko pesa yemoko papa Christian Konzo merci mingi pambate yende mutafisi biso espace oyo to ko kosa la émission oyo po ete vile ko ko na biso. Mais bah les conditions sont où vous allez pour soutenir Bisso Oyo Bolinga qui émission Oyo et Salama. Les mecs vous allez colombater mon nionso. Papa vous allez colombater mon nionso. Yo mon dimi. Landa Oyo papa vous allez colombater Bisso. Pe Oyo dimi la monopa papa révérend la catégorie sur Oyo qui a mou. Tombe peut tout saler la mou pour être lobby. Tous wa libi qui sami. Les gars peut n'importe qui s'en engawana. Tous ceux qui d'absolu sont merci mille peut tout comme une ambalasima. Bon Landa suite à émission la Bisso. Tout ce que nous avons dit, c'est que nous avons dit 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 que n